Bandeko Balandia Congo Check Check TV na pesi bino mbote ngai pa bino cœur sensible na poti susu mbangu kopesa mombose si muto mbote bele papa zwa mbote e uti na cœur sensible e longo na libota na mobimba na bosa ni pete kopesa papa na ngai Kala la Jean Robert Motema ya Nicole mama na parfaite bango bavandi na Paris bozo mbote uti na terre sensible eza couple moko exemplaire. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV terre sensible a eli bos na bino terre sensible a eli na sujet na ya savoir vivre puisque biso ba congolais toza penza na fingi te po nga mungo pe na congolaise na ko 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 finga mboka na ngai te bade ko na ngai te mais savoir vivre penze za muke wana penza to ndi makango cœur sensible a ina sije o ya savoir vivre balandia Congo Check Check TV donc eza makamo ko ya pasi ya mawa o cœur sensible a mona ka penza ke nzambe atinde na communauté moko boye et bien ami ya ba congolais mais comportement ba comportement eza peza bizarre ne ki so to zongi sima na bamboka na biso mutakolia kwanga mutakolia safu agwaki mukokoli mutakolia bitabe muti falo réfléchir ke bitabe oyo tango obwaki ngo mutalendo sieta we biko seta mutalendo sieta akweyi mutu msusa kufungula peza kwanga agwaki makasa savoir vivre les athées. Il y a un autre monde qui est étendu dans la poubelle, dans le pays voisin, dans la commission au sujet de mon kéré. Puisque il y a un savoir vivre les athées. Tout le monde qui a été en train de se faire, il y a un bon qui s'est dit, si tout ce qui est allé proprement dans le animal, c'est impossible. Na limano ko ko tia penza semulu na prince na biloko bandi olia oza pena na somo moko te vraiment ba bongisa mboka na bango na mona ka pe propre eza na Swiss na Hollande mais na mona ka ba mboka mususu lelo pe na boye polemique na kenda mboka moko e yeba ni pe mingi ya mope ba kongole ba tia kana mitu na bango ke ndenge na zolonga Afrique na zokene na mboka moko e yeba ni pe mingi na kenda kuna mbala mingi me to kenda ka wenze na ndeko moko bo ito sombi lisangu ngai lo kwa na final aliman na kamati li sa na list esili mukokoli na simbi kaka na mona ka ndeko na abwa kina mabele donc eleke la ba na ndeka mukete to kenda ka pe mboka mo to sana bango ba voisin ndeka na lobi lelo na boyi polemique bango be tango bakenda kolia ba ntaba na bango bazo kwa kama kasa na mboka ya bato oyo bazo kombola tongo midi pokwa comportement na biso ya kuna to meme moti na poto c'est bizarre ezo pe sa passe faut quand même na mboko to ye tango moni bazo tango na likolo ya gauche yo pe kende tango moni ke to ye na mboka o bato bazo lata ba manto yo pe lata manto tango yo boyi ko lata manto oko bela ntwengina ba mi panzino ke kanga mana malili mais savoir vivre penza eza muke bande ko mususu ba kuma komona oko mona azo bebi sa mboka ya batu azo zwa biloko ya batu tangu yo ko tuna ye o to bazo futa ba nyongo bazo futa masumu na makambo bazo sala biso mtu na sina mona mama moko azali kutina zemite normal soki azana zem na ko ko comprendre mais maman wana a tenu na arrêt de bus a zo bwa ka penza ba cracha my god akotia moyena sina tande ni cracha za kiza depo leza ma jack na gate akotia pene ndenge ka tocha ka cracha pende muti awa a bwa ba trois fois cracha pende ya cracha na arrêt de bus et pourtant
et pas il y a telemi na sima ya nini o ya rede biswana akoko bwa katana sima pa mama wana exactement impossible mama na pe ya sa mama moko kaka ya bamboka na biso tala biloko te ko mona na poto siko bandeko ba mama ba tata tant to tiki famille na Afrique to ye awa ko bengi sa bandeko to tika eza penza mabete eza bien. Au bénissin de Konayo, aye kat na bisika oyo, au contribuer na implice ya famille. Mais ba papa, ba mama, ba nde koto yo kakanani. Tant ou yo sangisi mbo mounou ya pas, ya malili, soit au kangiba na nou li boumounzala, au boye koutu ko sombe la bango ata ba ketchwa naik, ozo sombe la bango kaka biloko na ba wenze, puisque ozo kanga, place moko bwepo osala mwa e konzo bengi sa nde kono ya mbali, ndekono ya mwasi, kuze na yo, kuzi na yo, eza penza mabete. Meka memi na fami, totala katoko bengi sakaba nani. Neti ndeko oyu toko mwona na kata bisi, balandi ya Kongo Check Check TV, tangu na mwona ki image oyu, ndeko oyu aza penza salo, mutu na ye eza na rien, ker sensible tangu alo babiloko oyu, na kosenga pardo teke bo, bo limi sanga na zo finga, no? Na solo ba ndenge azaleli. Donc aza penza mtu normalité. Na ndimi pete ke ndeko ya mobali obozo mona tout de suite la na kati ya bisa batu. Eza penza ba kalikila kike ndeko to tika nanu e fazer o mta zododo to bengisa ndeko o. Na yevite ndeko ya bengisa ki mwana mobali oyo na sima na ye azana ba leki mususu te. Ou bien li boso na ye azana ba yaya te. Pona nino kende yungo nukano ata mwana noko te mwana mama leki. Oye ko bengi sa penza salopete ya boye. Individu ya boye. Bande ko boko tala, ndeko ya mobali o na kati ya tren. E pe si pasi, ngayi penza kere sensible na yo kile ki mundele wana mawa. Ndeko ya mobali oyo, afandi na kati ya tren. Akamati ma puske bakomaka partout interdit. So ki oyebi ki animate, mais la savoir vivre na yo par exemple au coup que pour que tiaba ma colonel colère ya kiti mususute ni to fana na batre ni ti ter sensible nga fandi boye eza na kiti mususute mon etali ngai ye akamati ma colonel ya mkubuka ya mwindu to za afrika mais mwindu ya makolo wana we za kaswana kangote ponga na koko finga mwindu te ngape na mundele te akamati ma colonel ya mkubuka a tiepe nga na kiti a tiepe vraiment que ça qui passe pour son mingi. Faut que vous ayez tant que moko ya mwindu. A ça le bapé d'ingal en place. A ça les bêtises, moko stongolo. Bêtises, on a élaté à Kabisonios. Mounde la batoye. Kame mesa moussala na ye. A tounye messie. Wap ba dokimana yo. On a zan angote. Wap y passe por. Na zan angote. Ah! Salopeti ya mwana mubali oyo na kati ya train ezaka na ba class ye akina ko fana na premier class mundele pe ya batu amoni ete mbwa mfuta oyo azaki na kati ya train balandia Kongo Check Check TV akepe ndeka bo ibe ni train na kati ya train akepe na premier class avandi contrôleur aye na respect nyo sa pe sepe bonjour. A tout n'y a pas de passeport, exacte. A ta et loko moko, exacte. A tout n'y a comme on a dit, faut mon anéga soloba. Wana pe akamati ma kolo oya mkubuga wana, a tien y kola bakit. Vraiment tabino moko. Mboka bato yoko kouta basane et diga son moussousou, ba empolia boye, mwana mubali oyo, Cécile, pardon. A luka ki mbongo na ye mokote. A sa kaka mtu ba bengi sa ki ba loko tika nengwa na fami. A wuta ki pe mbala moko. E pete ni matiela. Ubiye na ngeba. Swat na kisantu mbala moko poto abu pia. Po ba kompote ma ya boye sa ni papa. Siko mundele kontrola atu nye mkande zate. Kombo na yo nani oyo moko kowe. A ye mise kutabi koma kombo. Oyo moko koma. Bon, loko lo fay na premier class. Kende kuna epa ya place normal. Ote na kofanda kaka awa. O eza kolokate. Eza ntontolote. Tamu
contrat à tout nier, comme on a un an, à ce que ça combo, comme on a Kofi Olomide. Kofi Olomide, il y a un wabou, ou bien il y a Tatana, ou bien il y a Mamale qui n'a pas bien le Konaïo. Pourquoi vous en avez pas respect à battre? Pose la, pardon. Pose la. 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 Pose la
0049 152 103 628 628. Quand il y a téléphone, il y a cœur sensible. Natango pensa au bengingaï, au zwingaï. Na bandeli 0049 152 103 728 628. Vraiment, balandi nyonso. Ciao. Tu es un akata check check. Il y a na Congo, check check mama, yasima motombo.